Bah jeune fille, bonjour. Bah jeune fille, bonjour. Bah maman. Lelo to hier sous une émission na biso to lamba elongo. Na to lamba elongo lelo na memele bino. Lolenge mususu ya kosala loso ya ba légumes. Donc na loso na biso to kozala na besoin ya soso. Soso ezali kaka pona e accompagner loso. Soso kozala ya kokalinga yango bomo na sombi soso ya frais. Il y a congelé, en tout cas, il y a frais, il y a zombie, il y a ngonde, il y a koeba, il y a koukali, il y a po, et accompagné l'osso na biso, il y a légumes. Na l'osso na biso, il y a moko, il y a yo. Donc l'osso, il y a yo. Il y a zombie, l'osso, il y a milaï. Donc l'osso, il y a bien. Il y a zombie, wana. Nazana l'osso na ngai, nazana masangu. Masango oyo bandeko na sombi ya boîte te. Donc na soma ki masango ya frais nga moko na tokisi nde na longoli yango wana na tika ki opo na bo na laksa bino ke nga moko na tokisi nde na longoli yango na mukokoli nango yango wana na kati ya loso na kozala na besoin ya petit pois na kozala na besoin ya haricot vert na kozala na besoin ya carotte. Donc carotte moko ya munene na épilché nde na kati ekomi bongo awa naza na poivron moko donc na kati na tiki mwa ndambo wana awa naza na foie ya ngombe donc na tokisi yango na mungwa na mwa poivre nde na kati yango pe ekokota na kati na loso na biso na épice toza na matungulu ya mauve mibale na litungulu moko ya pembe na kotia na kati ya loso naza na poivre naza na muscade naza na kiri nazali na aromate na ngai pe naza na mungwa naza na ail na ngai mélangé na tangawisi fait maison pe naza na deux tiges na ngai ya ndembi sikoyo toza kokende na kosala na liboso ko kata soso pe soki na tokisi wana nde tukubanda kosala loso na biso bandeko soso na kosala yango hors caméra parce que nasina lakisa bafaso ebele ya kosukola soso pe ya kokata soso donc na kata soso ebongo tozongani bandeko na sisi kokata soso pe na sukoli yango bien propre sikoyo na bandi ko asozone soso na kobanda kokata na tout d'abord matungulu na ngai ya oyo ya move donc nazo kokata matungulu na ngai ya move kokata matungulu ya move yango nde nakotia na kati ya soso yango na mbo na bandi kokata nanu oyo yango nazwi matungulu na nga na sope na kati ya soso nazwi ai na nga fe maison ai na nga fe maison awa eza ai mélange na tangawisi do na kotia 2 cuillère sikoyo na kozwa poivre na ngai bandeko poivre tia na quantité oyo olingi ngai nazotia mpe na oyo ndenge nga nalingi ezala do na bakisi sus moke sikoyo na koyeba na kozwa bouillon na ngai ya légumes nakotia moke nazwi mpe 2 cuillère na ngai ya aromate 2 cuillère ekoki nakoyeba sikoyo nakorape ndambu ya muscade donc nakorape ndambu ya muscade moke makasi wana ekoki sikoyo
na kuyemba na kutia Mungu wa ndamu. Mungu anaibisa kabino ke Mungu akutia mukie po ba buyo aneza na Mungu ahumateza na Mungu atututu eza na Mungu. Sikoyo na kutia kiri na ngai. Kiri pe otia ona quantité oyoyo olingi. Wana epoki na kozwa lutu na ngai pona ko mélanger nyoso. Sosola. Mélangeant ango bien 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 donc ko mélangeant vraiment bien. Na ko tia mai te na ko tika soso yango moko ebi misaji yango soki na moni mai za mukie nde na ko eza soso ya makasi te bandeko eza soso ya pete donc na ko tika ngo tango mulai na moto te donc eza ya pete na ko kalinga sikoyo na ko eba na ko zwa laurier na ngai na tie mi bale na ka donc moko na ndamu na kati na kangi nzungu na ngai na tikele yango 15 minutes après nde to zonga ni 15 minutes na biso e koki bomoni soso na biso yango na tie mai te bimisi mai na ngo moko donc sikoyo na komi kolongola ngo po na kalinga na lamba sikoyo loso donc na ko bimisa soso moko moko na kolongola soso nyoso na kati ya soso mai jiro yango bimisi après na koyeba na kokalinga soso yango mai oyo oyo soso donc jus ya soso yango nde na kolambela loso yango na kolambela loso donc nazobimisa soso bimisi soso na kati nazobimisa bandeko komi momesano nayebisaka bino ke so natokisi binyama na ngo bien soso na ngai nayebaka avant nasala biloko na rinsaka donc na rinsaka toujours jus na ngo donc nakorekipere ka jus wana babiloko mosusu wana en tout cas ekolongwa nangoyo donc nazongisi jus yango na nzungu. Je vais vous montrer comment faire. Na bosa na ekola sana biloko na kotia loso na kosala na kotia pe crevette na kadon na sukola ke na cheke na frigo na bosa na ekola kisa yango sikoyo na zotika maya loso etoka e bongo to kotia loso na tanda na za kokalinga soso na kotia soso pe kalinga. Donc, si vous avez un peu de temps, vous pouvez faire un peu de temps.
Claire na kosu sa kotali na sosu. Loso na nga yango ebeli. Loso ebeli sosu na nga pe yango na kalingi ya mbondi ya teli bien. Sikoyo, na tche mafuta na moto na bandi ko kalinga ba crevette. Na crevette na ti na souvenir ngo na bouillon oyo ya légumes na tika ki na tche mwa ndambu mwese kata. Ko esa la ngo ka mwa bu. Donc, na bandi ko kalinga crevette na ngai. Na profita ki le na sisi ko kalinga soso na kalingi pe fwa na ngai mikie. Donc sikoyo na za ko kalinga crevette. En attendant crevette jo kalinga ma. Na zo profite ko kata oignon. Oignon na kocha ngo moko moko wala mtuko wana wafa na ngo ilongo mtuko. Kaka moto moko de na rocha na kati oignon ya mo ya moka na rocha moto moko na kati comme ils ont déjà bien na sezoni donc oignon kaka oyo de na rocha na rocha na kati ya na bata na na sonko donc oyo de na rocha na kucha na kati ya loso na biso ya legume. Sikoyo nazongeli ba crevette na moto. Nasalinga makonga bienbebe yango nazosalinga lemo nazosalinga crevette na tye mafuta mingi te esalinga makaa na mafuta oyo yango naza kosalinga yango yangoyo ok bandeko nasisa kosalinga crevette ebongo tokocontinue procédure na biso ya kosala loso na biso ya legume na ba crevette ya bandeko bomoni crevette na ngai nasalingi yangoyo sikoyo na kolongola yango alongoli yango tye yango akote tye akote nakozwa carote na ngai na tye nazwi pe petit pois na ngai nati makasi nazwi matungulu na ngai nasoki makasi nazwi arico vert na ngai pe nasoki makasi sikoyo nabandi kobalinga yango nyonso yango sato donc nakobalola yango boye te ebela nabakisamwa mafuta moke ya sebo bandelingo nakobalola boye te ebela donc natotikeli yango mwa quelques minutes donc 5 minutes après nde tokocontinue kotia babiloko na biso mosusu donc topesa yango 5 minutes ebongo continue kotia bandekokokoli ndenge ebeli natiaki carote na petit pois na harico vert avant parce que eza yango eza makasi masangu nasi natokisaki donc sikoyo natie sikoyo poivron na ngai natie poivron na ngai nakobalola yango mpe bien na kati baloli poivron sikoyo nakotia mwa poivre moke nazomwa poivre moke natie na kati na baloli bien baloli bien baloli sikoyo nakoyeba nakotia masangu na ngai na
crevette. Continuer dans le ballon là. Nous allons continuer dans le ballon là. Si on a voyé dans le mécanisme, on a mis dans le sol du monde. On va dire. On a voyé dans le chat. Dès qu'il y aurait dans le chat. Aromate. On continue. La couverture de la mouille. Le côté de la partout. On continue. C'est quoi? On a couvert la roche. Quoi, l'angaï? On est passé couleur à tout déjà. Donc on a les quantités, mais c'est déjà couleur il y a du topo. Donc on a quoi? Un ballon. Et puis, un ballon dans le lien. Du coup, on a roulé, on a roulé, on a roulé, on a roulé, on a roulé. Voilà. Nous allons continuer la commande. Nous allons malen. Nous allons faire ça. Nous allons on va continuer toujours dans le ballon là. Dans le ballon là, pour être mélangé, ça va nous bien dans le ballon. Donc on va voir que le ballon là, on va vraiment très très bien. On va continuer dans le ballon là. Et on va. On a vu ça là, il y a un bébé. Si on veut un bébé, en tout cas, l'eau soit là, il y a surtout ses côtes. Mais quand on a eu les amis, il y a un bateau pendant et belé thé. Bateau belé thé, il y a un moment à tirer l'eau sur la mesure. Oh, le wana. Donc, la mesure, on a tiré. Donc, voyons, vous continuez toujours. On va prendre un peu là. On a reçu la moi salade à côté, donc l'eau sur la gaille et cousalana. Moi salade pembeni. Cousalana, moi salade pembeni. On va continuer toujours. On va faire un peu de ballon là. Si quoi, on a été pour la rejoindre de la gaille. De la gaille. La boîte moutée, la pâte. On va rouler toujours. On va rouler en bas toujours. Ok, le colo son abisso et belle et belle. Donc au moins les gens ont vraiment compliqué et à cause simple comme bonjour. Donc il y a un bon.
et bien ici on a eu un coutier à mon salle. Je m'excuse. Trop simple mais qui toque. La bibi est cause à l'accompagner la sauce. Masango na tchaki ya frais na tchango comme décoration pendant la saké ezalaki na masango ya frais. Je vais vous montrer Kitoko, pandeko lelo to suki awa, donc loso na biso na sali lelo yangoyo wana na ebi na kokende ko pesa ba bonne na nga nyoso. Merci vraiment, merci. Nzambe a pambola bino, ba oyo nan ba s'abonner te. Bon s'abonner vraiment pour vous aller dessus té bon ban nos ba recette kitoko ba biloko ya kitoko no na saleli biloko ya frais na saleli masango ya boîte té na saleli ya frais nga moko na sombi na tokisi pe na longoli na lakisa ki na ebandeli masango oyo nga na salelaki. Donc pour na lelo to suki awa nzambe na lola ay bana ko pambola bino. Bon manquete na ko s'abonner, na ko liker, ba onan ba s'abonate, bon s'abonner, bon liker, bon partager ba vidéo, na ba ninga mususu, po ba eba na ko talaka ba recette, oyo tozotia, po na biso nyoso tuto, yeko la peto, lamba elongo. Wana, bye bye.